original. Ma bijou bidog, ma bijou bidog. Moi ça pembe ma casse de balobi bidog, ti vine ma kamboude. C'est artiste Jani l'idée sous l'idée sous toi l'idée sous tes chefs d'orchestre et un nego de magembe ya mia. Tchounelele, ma bijou wow wow bidog et ti vi. Ma bijou lele, ma bijou lele lele. Allez, to bonnet bidog et ti vi. To bonnet ma sive ma na chaîne bidog et ti vi yo yo yo. Allez, chaîne le qui ba chaîne nyo so bidog et ti vi yo yo. Artiste zima gata la ka bidog et ti vi yo yo yo. Allez, to bonnet bidog et ti vi yo yo yo. Ma bijou roumela. Où mets-le toqué? Allez, moi ça, le qui tabana gou. Moi ça, le qui bangona gou. Ma bijou, le qui bangona pembe. Ou le qui bangona kitoka. Ou le qui bangona mbango. Bango bazana le côté. Allez, to bonnet. Bidore TV, yo yo yo. Na Paris, yo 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 yo. Bidore TV, yo yo. Allez, kuna na Belgique, to. Bidore TV, yo yo. Ban à Londres, ban États-Unis. Bidore TV, yo yo. Allez, to bonnet. Bidore TV, yo yo yo. Ma bijou, roumela lolo. Bidore TV, yo yo yo. Allez, to bonnet. Bidore TV, yo yo. Chanel, qui va chanel, yo soya YouTube. Bidore TV yo yo yo, allez to bonnet, Bidore TV yo yo yo, ma bijou roumela, ou le qui tabana gou, ou le qui bangona pembe, ou le qui bangona bilamba, allez, roumela, ah, allez to voter to bonnet, Bidore TV yo yo yo, ma bijou, c'est artiste Jani le dessous et artiste Azima qui est Buenos Aires, chaîne le qui va chaîne tout. Babana, bakokate di bamela pema to leki bango. Bonsoir, bonjour na mutunyoso ya kozwa occasion ya kolanda lisula mama bijou d'or na mkola lelo. Ngande kola bilo ya mwasi na kombo ya bijou d'or. Mama bijou d'or kande la ex abino chaque vendredi boke de musika te bozala wana pona koyeba eloko nini bijou d'or animeli bino na journée ya vendredi. Mama bijou d'or vendredi na beta ma solo. Naza ko invité on de konanga oza na lisolo na yo. Vous avez besoin de sa maman bijou tant que vous hésitez. Vous hésitez, maman bijou dans la commande numéro 1 à Anassé. Pesa va li solo na yo na ko beta mo ka ndenge oyo ko linga. Maman bijou dans la beta masolo pesa batu ba conseil. Pesa va li solo na yo li solo na yo za ba polémique. Vous avez besoin batanga combo. Yo moko yaka participer na émission ya maman bijou do porto sala émission ndenge ka yo ko linga. Nasi bomona ki lisolo mona otiko beta yango oyo andiko na biso ya mwasi na kombo ya mama Magi avanda na Belgique. Ezala ki vraiment lisolo te ezala ki vraiment donc émission to sala ki ngana ye parce que ndeko na biso ya mwasi ayaki vraiment ko déclarer ba mbongo na ye na katikati ya Allemagne muto akima ye na nyongo. Muto za na kaya ya mama na biso mama Magi luka mama bijou do to sala émission pour la ko bimisa oyo se te zalaki ya ko bombana muto sala yo mabe oza ya bezo participer na émission ya mama bijou do yaka nazo zela yo na fungoli maboko nazo zela yo yaka to sala émission en tout cas pour na peka ko pesa batu ba conseil okoki pe ko ya ko participer na émission na ngai to pesa batu conseil na likambo mo beta msu esala mela yo mama bijou do naza ko zela bino. Maman bijou d'or na beta lisolo na ngiza chaque vendredi. Maman bijou d'or na zana émission na ngai ya ba amser. Oluka moi si oluka mobali place au 22 au mona amser na yote contacté bidor suivi. Ikamba sikeza la te makama soto ese salama lango. Contacté bidor TV yaka sa elanga vidéo ou be petite elanga photo. Maman bijou d'or na rosale la yo émission oluka amser na yo émission na ngai ba amser zaka chaque dimanche. Maman bijou d'or c'est la émission ya ba star. Oza na yo star. Luka maman bijou d'or pe sa ye vidéo na yo maman bijou d'or asa de la yo émission. Po na ba amser, maman bijou d'or na komi kozwa na photo. Ce qui po lingo ya yo mo bimba, o lié pe sa na émission ina ye ko luka amser na nga wow.
au petit numéro dans votre téléphone. Après, au comment on a limba, au comment on a bah amser na yonde bah kobima. Et bien, yom rosko kosa na choix ya opona manko oyo kolinga. Maman bijou do alobi liba la banuka akaka. Donc maman bijou do na lambaka na sala ba recette ba mindele na ba recette ba tout mwindu. Maman bijou do na sala ba publicité biloko ba tout. Maman bijou do na ta ba information zo lika na Congo. Maman bijou do na sala presque makambu ebele. So ko s'abonner na bidor tv te na za ko invité o s'abonner na bidor tv o za la jamais de si. Maman bijou do lelo penta da yedibino li solo nde ko na biso moko ya mwasi avandi na Allemagne. A benginga lobi maman bijou d'or en tout cas les kambou o ezo pesanga pasi parce que donc ba réunion o tozo sala ezana ba tout mingi bazo yé ba sens ya ba réunion té ndekolanga ya mwasi azali yé mtazo o kamba réunion na bango azali présidente na kati ya réunion na yé. A benginga lobi maman bijou d'or mekala ni kobeta li solo parce que communauté la biso ba tout mwindu tozo yé ba et le koto lingite biso toza na réunion na biso toza na mutualité na biso to sunga na biso ceux qui muninga za na fête ceux qui muninga za na matanga en tout cas lala la yo pongi parce que to kozala wana premier jour si mukolo ko panza matanga soko za na fête lala na yo pongi lokola mwasi aza ko bala eza la fête anniversaire eza la ya mariage vanda na yo calme parce que to kozala tout yo oko simbata et le côté. Si comme maman bijou d'or sous la réunion, la réunion, la réunion et où mela nango. Muninga mo boye ayé alobi réunion la biso to sanga na basina mibali. Muninga mo boye ayé alobi alobi aza la posa kokota na kati ya réunion na biso. En tout cas to boye ki parce que to si to komi pe moi ebelé mais a insisté que alobi ki vraiment aza na besoin kokota na réunion na biso aza na réunion mo boye mais réunion mo ezala mo ya kolala eza vraiment la succès te lokola réunion na biso. Donc tellement abondé la kibiso mingi a vraiment to zwa ki et to kotia ki na katikati ya réunion na biso. Ndeko la biso ya ndeko la biso ya mwasi wana azala ki vraiment na ba pensé mabe na kati ya motema na ye. Ndeko la biso ya mwasi après kaka sa sali soki 2 semaines depuis to komisa ki na réunion ay ko ebisa biso ke nazo sa la fête ya anniversaire na ngai. Biso pe to normalement lokola la la contribuer ki te azaki ne lokota sala ki na katikati ya réunion na biso normalement to kokai ko aider te mettre yo ke liye mawa parce que ba age o ya bande ko kokisa o ya kokisa ki ele ki deja ba 50 ans et mati deja likolo azaki vraiment ba age ya ko sepela biso to lobi non to za na ka pona ko sungana biti na biso za ka pona ko sungana mbongo c'est quoi en tout cas to sunga de ko na biso parce que ndeko na biso ayé ko zala na biso donc a rozala ka na biso ye pa ko participer ka na ba makambu mususu e ko ya après soto sungaye en tout cas to sunga ki ndeko na biso wana ya mwasi to louela ki e hotel to boya ki ala na ndaku na ye soki fete sili to zwela ki e voiture moko de luxe voiture ya kitoko en tout cas to zwela ki e même salle to sala ki tout to zaki na service ya masanga to zaki na service ya biloko kolia biso mtu to zaki to kotisa ki e biso mtu to sala ki biso mtu to sala ki mutu abeta ki musique biso to luka ki to sala ki presque makambu ebele. Ndeko la biso wana ya simba ki vraiment elo kote azala ki vraiment princesse na jour na ye ya anniversaire vraiment fête elega ki kitoko ezala ki kaka biso groupe na yo la mususu kutu e bato bamonana ki na bango te ezala ki kaka biso vraiment tolati ba uniforme tosala ki tout neka soki ya 2 semaines tosorganize ki vraiment malamu mpona tosepelisa ndeko na biso. Mama bijou do likambonga na ye koyebisa yo kaka tala makambu minene bevenema makambu minene oyo biso tosaleli ndeko na biso mutu akoti na groupe sika mutu akoti na lingomba sika a contribuer même pas na kati ya groupe na biso mais tolakisa ki e bolingo mama bijou eloko na ye koyebisa yo ka tala après ndenge ndeko wana azongiseli biso tango feti na ye esili mwa wana mwa elandi. Il fallait to kuta na biso to kase ke ndeko na biso akoya ata musu ko pesa biso ba merci na auto salela ki e ndeko na biso ayete to comprendre to lobi ah lokola ndeko ayete peut-être ba fatigue ba feti ba nini ba nini ya wana ndeko na biso ayete moi musu se landi ndeko ayete moi wana musu ndeko ayete ko makobenga yo te ba contretemps ba nini to ko comprendre ke ndeko na biso alongwe mama bijou tala na mutema ya batu. Tala la mama bijou do beta na lisolo mika kopesa batu conseil batu ba se comporta ka boye.
au continent et réunion mon combo et pour na profit maman bijou d'or bêta lissolo oh yo batouba yé bamakamouni li batoubaza ko sala parce que les autres sala mamingi batoumi bazo kota na ba réunion kaka pour na ba profit ndeko la biso ya mobali ndeko la biso ya mwasi parce que baza basi nani bali ndeko la biso ya mwasi parce que zaki mwana mwasi ndeko la biso ya mwasi alongwe na réunion maman la biso avandi na Allemagne. Groupe na bango, réunion na bango ezakaka na kati ya Allemagne. Kombo ya réunion na bango na kotanga yango te. Kombo ya ba ville pe na kotanga yango te parce que ba utara na ba ville ebele ba msusu bazana kolol, ba msusu bazali soki na mboka nini na ba SN na banini baza vraiment presque par-ci par-là baza ebele. Maman bijou do mekana na kotali sa bandeko ndenge nini maman oyo a se comporté. Maman bijou d'or ezole ke la biso parce que tozo ki mbongo na caisse tozongi si ba mbongo to sali dépense ebele to la kisi de kola biso ke ya vraiment azala bienvenue na kati ya groupe na biso to ya bien na motema moko to sala ki vraiment nyoso to bat basala kapona ndeko wana pona to la kisa e bolingo maman bijou d'or tala ndenge ndeko o ya zongi se biso sali si biso ba dépense a sali si biso ba misala donc biso to kanisa ki dokola akoti ye pa kozala na biso. Donc elo ko mususu pe pa ko participer parce que ba réunion eza lokola assurance jour kaka o mi komisi kombo soko zui problème en tout cas il faut to sunga ki ndeko la biso to tala ki atate ki o ay koti sika sali bo non mama bijou ndeko ya pe si biso passe to ebite ndenge nini ba tu mususu ba zalaka makambo esili te makambo eza ebele ndeko wana tali musika te ndeko wana tali kaka lelo lelo donc ye kaka basalele feti ndeko wana alongwe azeli ata teke a contribue ata moi 2 réunion 3 réunion non mama bijou mokili eza nde bandeko na ngai boyoki lisolo lisolo oyo epesi mama bijou d'or pasi mingi mpona kotala comportement ya ndeko na biso ya mwasi avandi na Allemagne. Makambu mama oya sali nga na yebi batu ebele za la batata eza la ba mama basala ka yango na yebi te soki bino bozo zwa ba réunion oyo nini parce que ba mbongo o biso to contribuer ka yango wala peka ka ezongi ya soki peka muninga za na problème yango wala peka ka yo pe okobimisa yebi ya kobimisela eza la kalike lemba tango zo kota na réunion oyo il faut pas ko boule kaka yo boule na pona ba ninga pona ba les autres o lobita na zo kota ah na ye pona ko sunga na ye pona ko aider na ye pona ko laksa bande ko nanga ndenge nini na sunga ka na ye pona ko laksa bande ko nanga ndenge nini na za ndenge nini na lingi bango ndenge nga na ko aider bango ndenge kota la teke ngai na ye ka pona basalela ngai non soko ye na makambo ba babita makambo ba yango la ndetala so ya ndeko na biso ya mwasi makambo nini na sali makambo ya soni okoyebisa baninga la yo nini parce que esopi yo okotaki na réunion wana ka pona basali na yo feti après feti okimi mama bijou d'or eloko nga na ye ka kopesa bato comme conseil ba réunion wana ezosunga kozala na réunion eza mabete eza malamu mingi mais makambo biso to sala oyo ba kosalela yo un jour yango na yo pe yo fozongisa soko yebi kozala o mutu ya kosunga te kokota na réunion ya batu te soko yebi ke yo za na yo incapable ya kobimisa mbongo kokota na réunion ya batu te parce que tango to kota kawana okoki kozala ide te ke nazo kota na pola na kufisa mutu non. Soki mutu deja zo raisonner bon na koti wana pa mukolo na kozwa matanga basunganga o beti soki modeli nini wana konzo o raisonner a côté. Tango zo kota na ba réunion wana kota pona ke oui toza batwa mokili un jour e koki kozwa ngai. Un jour e koki kozwa ndeko songolo soki ezwi ndeko songolo est-ce que naza prête ya kote le manga na zaki na groupe mobe songolo pakala. Nasi nazala ki nangai oh en tête té mais nazala ki parmi batu ba ko organiser makamu na kati ya groupe wana. E ya butuna moyi mama bijou do nazala ki na kati ya groupe wana. Kese zala na mbongo te za na mbongo na ko sala tout il faut mutu azwa ki problème a sepela. Mama bijou do natala ki ngai te na bande ko tala na batu na bande ko zala na bango. Soki okoti na groupe comme conseil komita la yote tala na bato yo kuti bango bato bozana bango bato bobandina bango parce que yango nande zande bitia eloko oyo koteni mais soko kotika na ba réunion pona sentiment bi kote la mwanza
na kota na ngaka pata munga mkomsu nako kufisa mutu basunga ngai longola ide wana longola ide wana ba groupo eza pona kosunga eza kosunga bato bazaka ba famille éparpillée ba famille bayoka na kate to eza bien parce que lelo bala bazokola na koki ko konté na bande ko ngai na lobi oui na za na bande ko ngai lelo penza bo emona na ngamo kwa bali na wala na ngai pongi bande ko ngai wana ba ko remplacer bande ko ngai ya famille ba ngut ba rozala ba ngut ba la te ngai uniforme ba ngut ba osale la ngai boye ndenge mo ko pe soki mamba na biso moko abali si ube abali ngai pe mama bijou do na za capable ya osomba uniforme naza capable soba lobi sana ko pesa sans soba lobi desa na ko pesa desa naza capable ya kolala libanda pona ko sepelisa ndeko wana kokota te kaka pona yo il faut kota na pona baninga parce que kokota pe na nini na na groupe wana groupe wana ndenge bandi tie ko kisi bambula na bambula ta 5 ans ko sala fete te nzaba sunga yo parce que ngana obenga ngo nzambe asunga yo ozwa na o matanga te gloire à Dieu. Donc o sala na o eloko moko teme obimisaka yangande but ya ba réunion obimisaka peta mozo bimisela penser à mabete parce que on sait jamais ba toala ba koufeli ba ngok ba ningi ba koufela te ba toala ba bay oui fait tu te prépare ka yango mukolo ya yobe ko ya soki o lingi ba ko sunga yo bande ko nanga tozala nanu vraiment ba tu tozonga ba tu to tika ba place nyo to biso ka mutu bebi saka eloko wana e banda na ba bikolo mususu bazala ka nango basi ba ndibu bazala na ba biloko na bango mo basalisa ebe ba kate o ya biso ka biso ka ba tu mbindu to eloko nini ezala kaka eloko nini ezala kaka soki bo koti kuna bo koti na kati ya ba groupe et comme il a ba parti pris et comme il oyo akangamina oyo oyo akangamina oyo ba parti pris et le ki na kati ya ba groupe hein et comme il a ba parti pris donc ba comme il mutu musu mu malamu kutu na vanda na nganda ndako soko ke ikuno zo mola ke wi na ye akoluka nini bolingo ezalite bolingo ezalite tala neti na kaya bato bazo sala ke ba sale lio eloko okimi est ce que ba conscience na bino na banda ko ezavo makana kinga na balaki ba groupe wane sunganga na tout mais na zongi cité na balaki groupe wane sunganga na tout après ngai na simalanga ba tout 4 5 ba bali ngape na contribuer wala tana longwe na zananga na zananga ngai na dette na binote parce que ngana contribuer ki na kufela ki boyeda kinga ngape ba tout ba kufa na kati ya réunion na bande ko na bango ba mama na bango ba papa na bango na contribuer wala ta olongwe. Donc aux alaona et le moment où tu es que le banako déclaré et bango bako déclaré par nga parce que ngai na kufela ki basunga ki ngai bango pe bakufela ki ngape na sunga ki bango mais yo kotika na groupe ba tout lelo kotika lelo ba c'est le mariage à mon néné après quelques temps obimi na yo eh. En tout cas, je suis très heureux vraiment. Bozala na soni, ko vraiment. Bozala na soni, donc, eza eloko ya ezo sunga, eza ka rapo na yo mo kote, ba sali yango pona esunga rabatu ebele, donc, o ba benga ke singa, eza moulayi. Donc, lelo eza ya yo, lopi kozala ya mouninga mousousu, tango koti wana, yeba ke na koti, pona ngai te, na koti pona kosunga ba misusu. So ki pe komelinga, pourquoi pas bande ko ope bako bete langa, tolo bako sunga nga. E loko mama bijou dona yeki ka pona kuto solo la yango wana, toza la vraiment nan nuna ba, toza la ba tu vraiment, toza la nan nuna mayele, toza la conscience na biso pe esala ka. Ta wo bosali eloko, bosali eloko, e kende bien ti na suka. Tant au côté na eloko ya batu ko wele la nou feti te vanda yo pe contribuer na ba feti na bango après on sali ya yo pe feti oyika mbala moko bwe pour projet ya feti ya ngwana vraiment na zo pe sabino ba kukamba ba groupe wana pe moi mouke conseil bon me kanan ko sala ba règlement la bino parce que na yeli na ba groupe mousu so ko koti sika e sali ata moi quelques temps on sali si feti ba kosunga ote ou bien so mouta zo kota ndeko nanga ya mwasi yo mouta zo kamba groupe wana yo kata moi conseil o lobi ki e pa la bino ezala kate menga la lobi e koma so ki mouta koti bo futi si mbongo. Pourquoi bien possible de contribuer et belé bon footy si bon ou attendre l'assurance ça va m'indiquer les alas bon parce que baro bazar bongo baro bazar la baba kambu et belé tu recoki kosa la nayo tamu sou ina ne au foot assurance aux autres problèmes ité mutu musu soka zui problème bazu bambo on a bino basungi mutu wana mais y a bisu les abongote ceux qui mutazo kota la bagoupe na bino y a qui a koti siko bon footy ça y est dans bongo ceux qui kosa la qui ina ne bon footy si ata 6 mois bon pense y a dans nos conditions
Et allez, problème, parce que fête avant mutu asala il faut ko préparer yango tant yo yebi ke nazo ko kisa 50 ans yebi ke na ko kisa 50 ans nga la main na ko kisa 60 ans nga la main na ko kisa 70 ans nga la main ali yo en avril wala yo wana continue déjà la groupe mo mais pour yo zo luka ke wi ba aider yo zalaka tant ko ti na avril o yesiko ko ti donc ba futi sa so mutu abongo mutu ko ti sikala ba groupe le groupe sa bo futi sa rabango na lumbongo. Pourquoi pas? Et ça la parce que groupe mobe na zala ka to sala ka likama mais on dirait simba kate. Mutu soki a koti abimi, il faut abimi bon aider yena nous tam sous aider batouté azongisa bambongo. Bon iko sala bon so net mama wana kaya mama wana ndenga yaki ka mbala moka pesi nani na yeke wi na sala fête. Pourquoi pour ça il sait que papier té que au cas où. Donc, obimi, il faut zongi sambongo. Oh, là, ça, là, ta papier. Bis, bino, mon kam, tu, biso, mon kam, tu, dobe, bisara, makambu. Bande, koya, basi, bazala, ki, la volonté, ya, malamu. Bande, koya, basi, bazala, ki, la pensée, moko, ya, ma bete. Kaka, yo, mama, langai, oyo. O, pesi, bande, koya, na, mayele. Moutou, moutou, zo, rolinga, koya, na, simana, yo. Ako, bako, ya, mbaye, na, facilité, boete. O, moni, de, tobe, bisara, makambu. Biso, moko. Bande kolanga ya baso bazana kati ya groupe wala boyebi ke likamba bongo esala mela bino bozo wa mayele mutu nyoso to kota après bo salisa e papier bo sili bo signer se e papier ke ndengo koti na groupe na biso soki oye na likambu na yo boye o sali na no contribuer na groupe na biso ba mbongo te na no eda mutu te oye na ro na nga se anniversaire soki to sali le anniversaire e ke olongwe o rembourser mbongo nyoso to ezogi na caisse bo mekana ko sala bongo. Mututu wazo kota mbala moko na papye na ipo yza la teke o bolo baki no ya kokoma. Bo komi penza asinye. Bo sala bongo po na koluka ba ordre. Po na koluka ba desordre. Tende de kona biso a mwasi esopie, esika zali. Okimi ba ninga, ba sale liyo eloko moro boe. Apre, o lingi lisusu group wana te po na deja basi basale la kio feti. Vraiment de konanga ya mwasi o solo li mabe paske makambu e yaka. Makambu si la rate, wane zala ki feti. Bo osko na kaya matama. Bo ozo nga sukuna, omote o solo li mabe. Babilo ko la biso elo ko la biso moko biso moto so sala bon po la kosunga la biso na biso ezana po la kosunga baninga soki komi pe na tourno ba ko pe ba sungi yo boni te ko solo li mabe o beti penza ba benga ko beti li banda o solo li mabe conscience na yo moko soko kuta mutu nyoso to kuta na video mama biso so ko sala elo ko mo ba sunga yo na groupe moko apre o pesi bango mukongo kimi bango. Vraiment, ce que je veux dire, c'est que maman joue dans le lobby vraiment qui est sopanga. Zwango pensa que oui, maman joue dans le lobby sopanga makasi. Ndenge na kima na groupe abatu, basunganga après na kima esopanga, esilisanga valeur, esilisanga dignité. Ndenge na tambola kabatu, surtout à groupe là, bamona nga elokote. Bamona ka openza elokote parce que esopa yo kota ki na intérêt. Toko ta na ba groupe na intérêt té. Donc on a un groupe, on a un projet à long terme. Projet à long terme, il y a courtité à long terme. Et na koki, et koki koye la un jour, parce que naza moutou. Naza na pona soke yeli ba, ninga nga pena na sunga bango. Foma mama bijou do na loba, oya zana mato ya koyoka, ayoka, naza la wana ka pona koupe sa ba konse, nazo pe sa ba konse, na ba papa o bazana katia ba group, na ba mama o bazana katia ba group, eza biloko na biso moko, tozo salango pona kosungana, soki group moko eza lima, la mo en tout cas, vreme zinga na mona ramabe ya group te, soki group na bine zo tambo la bien, eza vreme malam paske esunga ka. Tango a problem o mona ba ninga na o ba ye, pe sa ma moral, ata ba ye liombo ngote.
Ata ba mbayeli o mbote mais so moni présence na bango ko pesa quand même bien. So oza na groupe na yo ya malamu, oza na yo chance okuta na groupe na yo ya bien. Batela esika na yo parce que epesa meli ba tunyo so tout. Ezala ba groupe mususu ba na ba parti pris, ezala ba groupe mususu ba zali donc ba lukela ba tout ba problème. Esika bongo na préféré ko tuna za na nganga moko na bomba mbongo nanga, mukolo problème ye ata ba tout ba ye na bango te mutona ola mukate, mukolo ya feti ba ta feti ba yara na bango kaka. Ba ta feti ba yara kaka, feti soit les gens qui sont au niveau c'est fait au tiers invitation notamment Facebook soit avec 100 personnes heureuse waka na fête va toyer à mais ma tante soit il peut vidéo t'es mouton par la moukate au 20 ans parce que groupe est aussi mbate mais ceux qui groupe n'ont pas si mbara quand même la essica n'a parce que balobi union fait la force donc lui s'appuie moi donc sous la que l'on guité n'est pas le baril l'on la personne que l'on a moutouté donc elle est aux ala besoin qu'à y abattre moutons à la canne à besoin à battre. Ndenge moko mama bijou do nazala na besoin ya mama Magi. Nazala na besoin ya mama Jolie nazala besoin ya bijou la blanche. Fait ya munene na Congo na bibi bijou la blanche azali. Côté organisation o ba fi donné a banani bazana bango. Bijou ka manazana ye, mami Zaina zana ye, mama bijou do azala batuna ye nazala ba base nanga. Base nanga kota Congo ezali, kota poto peza nango. Donc mutu na mokili fo za na base. Il faut que les gens comptent, parce que les gens qui ont un problème, ils ne sont pas à Koya, ils ne sont pas à Koya. Avant, il s'agit de côté, ils attendent sous congé la Moussala, à occuper le côté de congé la Moussala. Il s'agit de payer dans une place et de congé la Moussala. Parce que les gens qui ont compté, tout ce que nous avons, nous avons un horaire, parce que nous avons un mois où nous avons un mois. Donc, base est vraiment important. Et si quand nous surtout au Vandi, ceux qui ont se senti, basa bande konos, se senti bien, na ba groupe, na bino, en tout cas, bo zala malamu, parce que eza ko sunga moutou, ya zala ka la besoin ya batou. To koma ko kima batou pour na ba problème, mais batou aza important na vie ya moutou, parce que tant ali kamou, to zala ka la besoin ya mouninga. Donc, conseil maman, bijou donne mingay na pesa yango yo, so ki nde komoko au sala bongo. Au kima groupe mo ba edayo il s'agit sur yo kata nini oyo kata moi vidéo oyo il s'agit ko benga ta muto akambara bino pona oyo bisay mama pardon hein donc na sala ki bongo vraiment na zonga na kaka zonga po ke ko futa ta ba nyongo mususu otika kuna na kati ba vide ba mbongo o ba bimisa ki kende zonga papa moro boye ba sala yo mariage ba sala yo fête anniversaire o sala elo kwa bongo après fête au kimi et sopa yo. Et ça là bien te si ça dignité singa batona pardon bat bamuna pas ba lambelio bat ba binelio ba binelo pour ba biki tozo binela ndeko tozo binela ndeko na biso to zakana e lingomba moko tozo ça la fête parce que muninga na biso tozala na tozo sepelisa après au kimina. Donc au vandi na yo au bosani na yo que un jour au zwaka likambu wana zaki mariage peut-être ya yo on balise wana peut-être zaki anniversaire ya yo. Anniversaire ya moi na peko comment tous ça quand a besoin ba tout ba groupe là ça va m'aimer le mbongo té ba koyé la yo morale et puis tant ba ya quand a ton balati la ti ba uniforme et c'est là ka bien pour que ça na fait aux zangi ba bola té le uniforme nga ta deux personnes sur bola té nga uniforme coquine parce que la nga ba ta hypocrisie. Donc c'est ça il faut vraiment tous à la na bolingo ou bien na lingi ou bien na lingite ou bien na kokota ou bien na kokota te soki na koti c'est-à-dire na ye kopesa na ye na ye na 1 plus nanga mama bijou do sona tieli kolona ici ka se ke na ye na 1 plus nanga au moins ke bo etouffe nga te parce que se bo etouffe nga na kimi nga ali na ke etouffe mate soki na ye na ici ka se ke na ye na 1 plus nanga parce que nazala na moi nzamba apesa nga moi don ya organisation nzamba apesa nga moi don. Il y a cause à son alingi et l'eau qu'on a télé, mais là, il faut et simba. Nazara, nador, aname, pesame, l'épée moutouna sur tout. Et ça, bah, tout sous bazorabadan et bazorabaloupe, balasima baninga. Nazara, la moi, d'orana, y a organisé et l'eau qu'on a lingi à moi. De son alingi et l'eau qu'on a kené, n'a moti na souka, au moins que bakal et zalate, ce bakal et zali na vandi. Mais yo mutoza na esika na yo ba yambi ba fungolelo maboko mi baloza na o très bien au kotika asiko ba sale lo fete o kimi vraiment bo tozwa mayele ba biloko mingi sala makana pona ko sunga biso moko tozalaki na biso awa mninga kokoza na mona na eta msusu na Afrique ozwi na yo ta msusu identité muninga to fundana fundana to sala lisusu nini
makambo emele tobebisaka kaka biso moko oh penza eza vraiment bonne idée penza eza na ba groupe musu oza kutu na problème basombelo ta biya Congo ke oza na problème donc neti ya ba mariage wana lala na yo pongi parce que ba osale na yo tout bon aussi que le cabo est vraiment to baby ça au moins que vous avez la chance à rejoindre groupe pour aller soit que vous yango battre la groupe na o mama battre la groupe na o papa na pesi na ka conseil batu bokamba la bino ba lingomba quelque part bozala mayele se bozu muto asika balobi mayele ya ka après se bozu muto asika bozala na mo ba condition ya ko pesa yebo yamba ka batu poubelle bo été ta la coup bozui bozala na condition to pesa yo condition bo avant to aider na eloko bo Bosali sa e papier yem ta koti si kwa za la bezo ba sa e bosa ele feti. Bosali la e papier mbongo wala wako rambose ango. Ou bien soko wako rambose ango te mama bijou do razali toko kene toko site kombo na. Paske to boy ba ingrana ba ingrati na katia Deutschland, na katia Europe. Bande kola biso a Congo ba zo vivre mye par rapport na biso. Baza na biso to zana ngote men. Na muke na bango baza na bolingo. Biso to zana biso preske na tout me to zana mite mama beye. Toza mité mama be toliki ko aidé té toliki ko sunga té mais yo zui batu ba sungi yo zui batu ba aidé yo biso ko tupona mutu tam sa zui vidéo na pa partager ngo ba olinga té ki mité mama le pona ti atel jé mo pa ba zo linga té nga batu ba s'abonner na chaîne nga la plupart ba uta musika ba uta vraiment musika eza na mutu mususu na yebi na nga yo bien té la no émission nga mais olinga na yo ko s'abonner té Olingana ko tia j'aime té, olingana ko partager té. Même que tout amsu ko fungula pamba muta boy na ko funa ko televi. Ta la ki niveau ki moté en abi. O yom toza YouTube té, yom to refuta bijou mbongo té, mais ta la niveau ki moté mama bé. O yé na yé sika bat ba fungole le mutema, batumi ba koma na bona mitema ko kangama. Eza na ba place musu so ko kuti batu baza mitema mama bé. O koti boye. Eza ko te mbongo musu za la ki oui, Muta kufeta msusu papa na e discussion ya mbongo ba rotela yo o ba msusu ba lobi 30 ba msusu ba lobi 50 tala ba to 30 nde ba rotela ma non kaka 30 mité mama b pour la 20 on a la likolo mité mama b siko ba to bongo so ba za 4 5 na groupe ce groupe marché faut za na ba tumo beta na zo bimisa zo pesa azo pesa eloko azo pesa ona mote mama ya pété Ba mama mususu ba groupe mususu ba kanga muta mo ba kangi pe muta atay ko sala o passe na mama wana po eza ebele obimisi mais e sungi muto azaki na problème yo pe un jour e ko sunga yo tozwa mayele mama bijou do ngana bibika tozwa mayele to kota na bisika na bikote la mwanza te o na koti na ngaka o koti na o contribuer ka te ba mbongo ba lo ba ya ba di ero wana ya ba fendi mo o tia ka te Muninga zui matanga opesa mbongo te bon ke kombo na obatia wana kulani. No ba ba longola na bango ango. Ozala ka na ba nyongo pourquoi? Manque à volonté. Manque à opesa Dieu wana za manque à volonté za manque à mutema mabe. Oligi ko contribuer na ba réunion te. Eza manque à mutema mabe, manque à volonté. Et donc oza ki mutema mabe, eza lui manque à volonté. Changer parce que biloko mingi tozo sala ezo sala ba intérêt na biso mais na batu mingi bazo e bana bango ba sans sa biloko ango te soko yebi sans ya eloko wana te tuna batu bazala bazali wana ba ko expliquer soko kokite kokota te parce que za ba msuba banda un mois bandi deux mois bandi ya yebi sino peza véritable na soko kana ko pesa 10 euros wana te oui ata za nango mabia soko kana ete ezanango pe obligé te ozala longwe na ye oui bo condamné ete longwe na ye po akokite ke yo zana kati wana otara mbongo te soit disa batia kombo na yo o contribuer kata te obenga ta muto yo ata okese ya muta simba mbongo obenga ta soki muto akamba bino lo na koma na nyongo akombela sa ina bino vima osala ngote Mama bijou de la liba nyongo nyoso to ba 2000 ba nila ba lobi ke to zaki na corona quoi Tous ala na volonté yako sala pa esika tozali. To la ki saraba linga ki naza capable ya sala eloko oyo. Naza capable lelo se muninga aza na problème. Ce ko lamba ta biloko a fait mobiba. Moi naza wana na ko sala parce que un jour na lingi ya ngape batu ba sala langa. Donc to kota na ba bil, to kota na ba réunion pour na ba projet à ba long terme, ba court terme ko kota na oti. Mama bijou do na pesika conseil, mama bijou do na pesaka conseil journal lelo vendredi na solo la ka na bato ba kota na ba réunion, na ba profi na bango, ko koti na réunion,
Oh, bah ça les lieux et loco après au kimi vraiment bozala bozonga batu bandeko oh babi misa kimbongo pona bino bazak balobara lobaka et puis botikala na caché à mabe tango tambolaka oza mobalo lati veste mais bango ba moni déjà ki atala papa o tango la oza mwasi na ba milieu wana poti bakabelo no ya mulai so kindenge ni kidia fuka na ba mbongo ya ba réunion ozo kokopé sa tête. Mais tu vois, quand tu es là, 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 tu contribuer là, tu ya caisse ya musique. Donc maman bijou donne là, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, la fondation Bidor TV. Tu es là, tu es là, tu to bozongi sata maloba batu balingite metoza ya bezo to sunga to sunga leni eloko nyosu te tambola na mbongo sambongo to sale lote eloko tu etambola na mbongo avant biso to zwa to laksana nou volonté soto laksana nou volonté pe nzamba opambola biso c'est ça ba fondation Bidor TV bo fungola mutema eza sola 4 5 mama o bandima bo pesa dio ba mama musu tina lelo ba beta kara donc to mekana nou ko changer. Soko nzimi eloko to nzima na sonité soko za na besoin ya ko sala eloko te kokota te hein mama bijou do vraiment na lobby soko za na besoin ya ko sala eloko te kokota te contribution na yo ya ba 10 euros ya wana nde mbongo koma na caisse ebele ya wana nde lo soki boza na problème bo kangina na maboko la bino mbongo wana ya caisse ebimi esali likam le nasuki wana la journée lelo vendredi naza bezo bo konfinga masolo na bino ndekolanga ya mwasi na peso merci na lisolo kitoko pesinga parce que na yebi ke batu na banda ko bazwa ebele eza na batu basala yango ba oyoka mwa pasi kwa baza eza oza muto za être immers ko sala déjà di kamabo soko oyoka mwa ko sala yo pasi donc benga batu alingomba wana singa bango ata pardon abosele nga feti bosele nga boye na kimaki eza malamu te na lingina zonga c'est à ozongi ya kesi za combien 200 tiki okay na yo 300 tiki okay na yo nyomo yemi ki na sala ki bongo na eko tika 300 na kasa kesi na bino na eko tika 4 parce que bo contribuer ki ngata msusu bolobaka otambo la tambo la nawe basika kayo na baninga basika kayo otambo la baoseko hein zonga penda futa mwanda mamongo so kolongwa longwa na yo mais futa ndamba bo. Donc c'est ça maman bijou de la Libye ba maman o pe na ba papa o bokamba ba groupe bozala mayele bosala moi ba contrat ce mutazo kota azana papier na ye a signé nyoso te ko mami na kati ce bokomi na point boye ye moko azongi atala Libye a point na biso boye lobi bo donc ke boko ti sa ba tu wende na kati ba groupe na bino ba groupe ane za bien po na biso nyoso. Donc na suki wana na lingi bino mingi ba bonne na ngatu maman bijou de la Libye bozala wana toujours na Bidor TV vous allez jamais d'ici n'a pas si bas si tout il y a des rites moussi quoi quarantaine la katia Switzerland et zalia wa quarantaine ya la rabeti na katia poto il y a des rites moussi n'a pas si bas mbote n'a pas si ya l'idée baisse à la Belgique bas mbote n'a pas si bas monsignor son mbote ska vous allez n'a pas si bas ma copine ska vous allez n'a pas si bas mbote n'a moni maman rose na Belgique n'a moni maman magui na Belgique n'a moni maman jolie na Belgique n'a moni bijou la blanche na Congo n'a moni maman mado spaghetti na Belgique donc n'a pas si bas de colorant sur tout mbote ska vous allez n'a pas si bas na tout ya Bidor TV bas bisous n'a pas si bas groupe n'a pas amser bas bisous n'a moni la carte qui gagne. Merci na ba commentaire oti la kanga. Na pesi mama Viviane na fresh en ba bisou pire ser. Donc na pesi mutunyo so toi ebi bijou d'or mbote na pesi pena ba obo ebi nga te mbote. Donc na lingi bino mingi na lobi bozala toujours na Bidor TV bozala jamais d'ici. Ba abonné na nga tout. Bye.